olobiki ba combat oyo ya kala oyo bobundaki na ba nani ba Selemani bato nyonso wana ba Edingwe banani donc esalaki nini donc obetaki bango ou bien bango nde babetaki yo mpo ba fanatique na biso balingi bayeba nini bayeba éclair donc place wana presque ba combat wana ya kala wana nazoloba wana na bundaki wana bane wana de à partir de 84 tango ba Edingwe abandi ko ayaki première fois Edingwe aye awa na katanga première fois Edingwe aye na katanga na bundaki na Selemani moja na bundaki na Papa Kanza na bundaki na Fonti Samson na bundaki na Tanda Jaguar na bundaki na omosusu babengaki soki nani bazalaki de kombo nango na bosani yango wana nde tobundaki komba 4 a part ça na Edingwe kala et puis deuxième tour wana bayaki wana ba makomba nyonso na bundaki tour wana 84 nyonso bakomba na perde yango baganyaki ngai mais à l'époque obanda oganye te wana na bapaya wana bayaki wana ngai naganyaki te mais soki nakiti na ring nazozwaka ba félicitation kobunda na ngai nde ezalaki bien mais nabanda nde koperde après bane ka bane wana oyo batour bakabakabo baye na bamasonsa yuma na oyo aza na poto nani na bosani kombo na ye wana tobundaki wana na stade na fibo fibo tao tao wana nde naganyafibo ya kala wana ya kala fibo tao tao ne wana nde naganyaki komba moko ba periode wana mpo koganye ngai ezala mpona ngai naganye ezalaki we champion olobiki oganyaki fibo sikoyo na bakati ya mosusu nini oyo obetaki na ane wana ane wana ntango bayaki ezaka 1984 te baane wana ebandi kolandana sikoyo ntango sikoyo bakabokabo baye na masonsa yuma bayaki na Shaolin epuis na Shaolin na ye na bundaki na ye naganyaki Shaolin aza na poto Shaolin te Shaolin azalaki soda mosusu wana azalaki soda nde nabosani kombo na ye Shaolin aza soda te epuis na Mbujimai ntango nakendaki na Mbujimai na 89 wana nabundaki na Baby Ndoki aganyaki ngai nabundaki na Madok aganyaki ngai ngai nabetaki kaka Edingwe ya Mbujimai wana nde oyo nabetaki wana bane wana bafan na biso je pense boza boyoki deja Papa Monique Liverpool oyoki réponse osengaki donc vous ebele mama Beatrice Bukasala omer en colère place aux ali bambote ebele donc tosali émission ya voice tosali nano émission ya voice mpona kopesa bino kaka nini formation boza je pense boza na formation non so complet oyo nani ya jubi quand général Levier Bobola donc bozala kaka abonné bozala abonné heureuse makambo bien en tout cas merci beaucoup merci champion pona rondima kopesa bino et puis faut yebake période wana ngai nazalaki nde kobunda kati bien mais na stade na biso ntango bakati ebandi sikoyo bato babandi komesana yango ezalaki tozalaki ba lider bazalaki ba présent zo azalaki lider ntango tozobanda bakati wana na après présent zo ntango atiki kati présent zo mpe azalaki kati oui présent zo azalaki kati après de Théo Théo Gozoasiko ba Mpelembe machine de guerre hein
nde bakatero biso tozalaka na bango awa ba leader ya kati awa na biso na tanga na biso na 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 likasi zalaki nde maître Tiro me ngana zalaki na zalaki kaka na kati wana na zalaki na kati wana kubundana ngai nde zalaki nde bien na zalaki vrai technicien ata na changer ba style ezaka nde ngwana na zalaki vrai technicien c'est pour na nino moni de ba petit na ngai na zo entraîner bango nazo pesa bango ba technique na ngai ya leso ya bien après wana kaka wana taba nani wana ba maraba kutanga na kachi maraba pe ya to kuta ona kachi za ile kachi prunani maraba kutanga na kachi ndeme ayaki nde na moto ayaki direct na kachi boye déjà abandi que déjà koye bana direct. En tout cas merci. Et surtout zalaki na kati wa. En tout cas merci. Zalaki ka kuna kubundana ngai zalaki fonga na bunda. Avant dernière ou bien après dernier combat mais na zalaki ka kawana. En tout cas merci beaucoup champion pour na ropé sa biso na ni vérité nyonso ya nini ya makamu nao ya kati tango bana. De wana. Na zaka tira kala mais na bande de kubundande kati bien mais na